Bonjour, ma bande de Konabiso Soya, rumeur de Kinshasa, Sangoya Congo. Bon début de la semaine, Naba Congolais Nyoso, place Bozouami dans le monde, na intérieur et Mboka, na 26 provinces Nyoso, vraiment les lots ezali et sengoli sous mingi makasi, ya kokuta na nabino mukolo ya lelo, pour na partager nabino actualité politique, ya Nyoso ezali kolekana na Mboka na biso. Lelo tokolobela 3 sujets na ordre du jour. Ya liboso tokolobela confirmation ya ba enquêteur na ndaku ya John Numbi, place nini bakuti mikuwa na suki ya batu na kati ya fosse septique moko ezali wana, et puis na bateni ebele ya la police na ya FARDC. Donc eza selon ba enquêteur eza batu oyo babandaki kozala sur place na ba événement oyo clan Kabila ou soit yemoko Kabila azali kosala l'air bakotimbela boy soki bozaki na garde ke bango basali opération bakozwa bino bake kobwa kabino na libulu wana ba découvrir yango na ndaku ya John Numbi. Tokoloba nyonso tokobimisa ba détail nyonso selon ba enquête ya police scientifique na bato o balandaka RFI so bokoti pe na site ya RFI bokomona kenon RFI pe azaki parmi ba enquêteurs oyo basali reportage situation vraiment ezalaki catastrophique. Donc awa bako comprendre les pourquoi John Numbi pakata kimbangu parce que ayebaki kenon asali ba mama na ba epaka ebele nakati mboka na biso. Deuxième anniversaire ya liwa ya Floribert Chebeya, plusieurs ONG bazali ko exiger justice et à la fête parce que toza na kati ya état de droit kaka na kati ya sujet ya liboso tokobeta pe moi tourné oyo président to procureur général ya CPI oyo aza déjà na tourné na niveau ya Afrique. Na deuxième point na kolobela sur exigence ya tata mokonzi na ba service nyonso compétent oyo asengi bango basala ye rapport ya contrat sinon congolais au Kabila signa il y a 3 ans ayeba mbongo nyonso wana 6 milliards de dollars américains. Nani abandaki ko bénéficier na yango? Et awa boko comprendre les pourquoi M. Kaboualoulou Oyazaki proche à Kabila et puis le tout puissant ministre Yamine Oyasala plus de 12 ans dans le ministère Yamine carte nabango ezalaki nini. Entretien ya Joe Biden na président chinois Xi Jinping concernant ba intérêt na bango na kati ya République démocratique du Congo. Bango pe basalaki entretien moko échange moko téléphonique plus d'1 heure du temps car ndenge ezalaka tokoti tofuye toyeba basololaki nini babeti masolo nini bayokani ndenge nini nasuka na yango de tokoya kobeta masolo ya honorable Bonso oyo balingi basacrifier ndenge na yebisaka bino toujours pona makambo ya seni pona makambo etali loi ya Noël Chani tous les étrangers basangani basali bloc bazali ko gérer kaka na destitution ya honorable Bonso lobi akiti na base na ye parce que parti na ye politique babengisaki ye bainitiaki marche moko ya ko soutenir ba institution mokolo ya le 15 mais nazali koyebisa bino ke non kaluka ezalaki tombe o bato mosusu balobaka soit disant ezalaka fief na bango je ne sais pas moi ezalaki tombe
boso ateyaki bolingo ya mboka, boso asengaki na bana nyonso ya Congo, bana nyonso ya Kanluka ba soutenir président Faci parce que azali président oyo envoyé de Dieu. Makambo azali kosala souci azali na yango pour na peuple congolais. Et ça vraiment ya ko prouver lisusu te. Yango wana honorable Bonso asengaki na population congolaise en général na bana nyonso ya Kanluka na meeting moko ezalaki populaire ya parti na politique pour ete ba porter soutien na bango na ba institution ya mboka na bato nyonso oyo bazali na ba plan moko machiavélique ya keno bakamata ba déstabiliser mboka na biso. Tokofungola mwa parenthèse moko ya muke koyebisa bino badessus ya carte ya visite ya Jean-Claude Van Damme oyo alaki acteur américain d'origine belge oyo apasa pe mwa temps na ye pe na kati ya RDC alobaki nini parce que namoni photo wana ya Faci na Jean-Claude Van Damme ndenge ayaki na baprojet na ye nazomona neveu ya Kagame oyo nani Epenge Kagame alingi kocreye lango babiloko mo boye oyo pena ozotala pena keno oyo pena donc amibengaka congolais mais aza na ye neveu ya Kagame parce que babiloko azoloba azobimisa na monoko na ye congolais akoraisonne bongo te. Tolobela pe si au lancement ya cantine sociale na bandeko na biso oyo batindaka bakende kosala bilanga na niveau ya Kanyama Kasese lobi na camp militaire ezaki vraiment esengo ya ba congolais nyonso ya ba militaire nyonso parce que kozwa sac ya masango oyo ezaki 93 000 francs et puis balancer yango na 18 000 francs congolais ezaki vraiment esengo makasi. Alors que toyebi biso nyonso keno na tangu ya régime AFDEL na tangu ya régime criminel batu wana nde ba créer milice wana ya bakuluna kopesa bango machette na objectif ya kobanda ko intimider koboma baye babandaki ko défendre cause ya RDC baye babandaki ko défendre intérêt pe ko dénoncer à haute voix l'injustice na mboka na biso. Alors l'air bamoni keno bazaki na bakabal ya ko changer constitution bakotaka na réunion na bango o babandaki ko benga réunion effacer le tableau. Plusieurs officiers doit penser que responsabilité nyonso na général Kanyama o ya bandaki ko travailler à l'époque na ministre ya intérieur na mot d'ordre ya Hippolyte Kanambe appelé autrement Joseph Kabila ya keno ba boma bakulu na nyonso parce que l'air bakoluka ba changer constitution ba na wana nde bakotelemi na bango. Ce que différence ezali ke Faci aye alobino bana oyo bako servir mboka autrement na place to boma bango ndenge AFDEL ndenge Hippolyte Kanambe na batu na ye bakalombo ndenge bametraki en place opération oto bengi na kombo ya opération Likofi ngana kosala bongo te ngana zali mwana Congo bana oyo to encadrer bango to zo bango en charge biso gouvernement bakinde ba yekola musala bana wana bakenda ba yekola musala. Alors cantine sociale au tata mokonzi alansaki wana ezali musala malamu encadrement ya kitoko o tata mokonzi ya initiaki ya encadrer bana wana lelo tala résultat Kabila yena opération Likofi Faci asaleli bana wana ba servir mboka lelo masango eye eza grâce na bango na musala basalaki na Kanyama Kasese na prise en charge ya président de la République. Tala siko différence entre Rwandais na Congolais yango nazali koyebisa bino de père et de mère nde makambo.
Sans plus tarder, ndenge na nosaki yango na sommaire nanga nazo bandana point ya liboso concernant makambu oyo bakei kokuta lisusu na ndako ya John Numbi oyo alaki assassin oyo alaki criminel mutu asinya na Lucifer mutu oyo abandaki komela makila ya batu bango na maître na ye Hippolyte Kanambe pasi pe mawa komona mikuwa ya bandeko na biso komona basuki na bakrane ya bandeko na biso epesi mutema pasi. À chaque fois na ba investigation na nga na salaka, j'espère na ba émission na nga eleka bomona lolenge nini na kitati na fausse commune kolakisa boni babandaki koboma bandeko na biso ba congolais, mais malheureusement que lobi tozwaki accès ya kokota te, mais tozalaki wana na plusieurs médias bapekisaki caméra bapekisaki kofilmer batikaki na ba média moko international na ba o bazaki accrédité ya kosala ba reportage na bango, mais salaki mutema basi na kati ya John Numbi, na kati ya ndako ya John Numbi okuti pena salon yango oyo, mais na salon wana zokande na fe nango ezali na faux septique moko ezali wana oyo batie ba béton, chambre moko ezali wana oyo bakangaka bafungolaka batandi tapi okotimbela même pas. L'air baye kolongola yango pasi pe mawa ya komona mikuwa bakrane basuki minu ya bandeko na biso ba congolais oyo baboma innocemment parce que bakuti na ba tenue militaire na ya la police selon ba témoignage ya ba enquêteur na plusieurs médias internationaux entre autres BBC na RFI bazalaki wana. Donc ba événement mususu yalaki ke Hippolyte Kanambe azokende ou soit mutu moko boye a dénoncé eloko moko ezali vrai. L'air bakokende basala opération eza na ba ndako mususu ya ba autorité ezalaka na bagarde ou soit na cortège na ye aza na batu na ba police na la police ou soit batu bazokende kosala opération moko na bango abimisi secret, alors babandaki kosala nini yango bomonaki keno batu mususu oyo baassista na assassinat ya Floribert Chebeya bakima bapakata bakenda libanda, mais soki keno boali makila mabe mkolo wana boassistaki na événement soki keno okimaki te bakoya na butu bakamati bino po secret bimate bakei babwaki bino na fosse septique wana na kati. Donc okwei wana okozala wana okriye bakangi déjà étouffement odaye. Donc bamikuwa oyo ya batu wana eza bamikuwa ya ba militaire na ba policier parce que bakuti bateni ya FARDC, bateni ya la police na bateni ya ba JR ya kala na kati. Mikuwa ya batu suki. Donc bagarde nyonso oyo baassista na assassinat ya mwana oyo akangaka suki vu que secret ebima te
kombola bango tu akei babwaki bango wana bagarde tu batimbela liwa ya professeur Sama Kaput oyo bamelisa poison na makasi bazali kobeta bamilitaire oyo balaki présent na massacre. Il y a plusieurs professeurs, plusieurs généraux. Donc ceux qui vous ont qui wana botimbeli nini elekani wana pour lisolo di maté ba komboli bino bu ba kei ko bwa kabino na kati ya ndaku ya John Numbi. Nalandi batu mususu koloba awa montage, manipulation, plusieurs trucs. Voir kutu Denis Lessi, myosologue, oteno John Numbi, akotika batrace wana te nyonso wana choc azo choqué kakende kobeta matolo na ye pa Katumbi. Omona sikoyo degré nini Kabila abebisa mayele na biso tel que ba Congolais. Donc matolo bato bakomisi yango pena mode de vie na bango nyonso wana bapauvri biso bapie mboka na biso bazoya kokorompre biso na propre mbongo na biso moralement babomi système ya éducation na biso sikoyo awawa mikuwa pena ozosortir pena keno bamikuwa batu oyo mikuwa ekomi pembe eumeli basuki ya bato donc ozomona pena mutu mosusu akufa asali boye nakobanga do mikuwa pena esali boye ozomona pena keno mutu azobanga azobundana na liwa oyo esala pena baba selon explication ya la police scientifique oyo esala baba plus de 10 ans à 9 ans pasi pe mawa de la Katiwana, le voyant combattant, le voyant jeune, oh babandaki ko bundela mboka, oh babandaki ko dénoncer. Voir bande ko na biso mususu ya ba parlementaire, bande ko na biso mususu ya ba combattant, bande ko na biso mususu ya ba ONG, oh babandaki ko dénoncer à haute voix. Crime na intimidation la dictature ya monsieur Kabila. Parce qu'il ba victime, il y a la tuerie. Il y a la torture, il y a l'assassinat. Oyo babandaki koya kobwaka na ndako ya John Numbi. Solo ko autant ko on va supporter ko tout est. On a dit cache nous, mais on se sentir pena que non solo. Mais on kosala nini? Ba ki bande ko na biso. Mutema pasi. Donc on va retenir na point na ya liboso ezali ke en dehors il y a arsenal impressionnant et ba multitude ya ba documents oyo bakutaki na ndako ya John Numbi. La police scientifique na plusieurs enquêteurs internationaux bakei ko découvrir basuki mikuwa ya batu nakati ya fosse septique na ndako ya John Numbi bateni militaire bateni à la police beba nzosi marope donc omole ngo pena boye donc beba mais forme ka otali boye teni à la police o teni à FARDC donc batu tout assista na ba opération na bango machiavélique babandaki ko benga opération effacer les tableaux donc so botimbeli ka cop bazubino bake babaribino mais justice ya Nzambe ezali tokoti na deuxième point ezali keno Fachi epesi kanda na ndenge moko ya kosakana te selon ba enquête moko préliminaire ya IGF
Tata Mokonzi a découvert contrat moko. On a une investigation à Salaka. Parce que c'est un diplomate né. Parce qu'il y a un contrat moko sinon congolais signé il y a 13 ans par Joseph Kabila. Un méga contrat. Il y a 6 milliards de dollars américains. Mais Bissomoko RDC, toi qui n'habites à combien? Un seul individu, une seule personne, qui a signé contrat. Il y a 6 milliards de dollars américains pour notre propre intérêt na yemoko personnel. Mbongo wani banayi ukende wapi. Yango obandaki komona keno batu wana bayebaki babazir oyo basala na mboka oyo. Bayebi ba makambu mabe bateka ba mboka bateka ba carré minier. Yango babandaki koluka kaka groupe clique ya batu wana oyo babandaki komona ba propre intérêt na bango personnel et non ba propre intérêt ya peuple congolais en général babandaki kozala l'est. Donc pour ça na bango souci na bango ezalaki ke basala toujours wana ba continuer na ba plan na bango machiavélique. Congo ekufa, Congo etekama. Mais heureusement que Nzambe déjà abongisaki président Fachi. Neti mutu oyo akoya kofandisa base na kati ya Congo. Mutu oyo akolongola Congo na libulu oyo bakunda. Donc awa kita nyonso oyo bango basalaki ezali annulé. Ce qu'il faut basala la banquette Baeba Kabwelulu Osalaka ministre Yamine plusieurs années. Janine Mabound ministre et à portefeuille. Adolphe Mouzitou premier ministre. Et yé Koutitina Bamata Tampogno. Alors boye bisabiso ba contrat nyonso oyo ba méga contrat ba yoro na ba plusieurs entreprises y a l'état ba entreprise ebele kufa mbongo ebandaki kokende wapi alors que mbongo ekotaka ba port ebele batielango mabaya ba port moko privé na Matadi Boma n'en parlons pas. Awa kisasa akuto kokende boy libongo ya Zoé, libongo ya Jeannette, libongo ya Olive. Zela Matadi nyonso wana ba colline nyonso bozomona wana basomba somba. Parce que baki na ba géologue na bango bakei batali ba sala étude ba yebi ke non minéraux solo paka les ali basombi ba poser dia ba poto. Mboka ebandaki kokende wapi? Alors ma minito mutu nyonso azali na intérêt ya koya ko investir. Mais avec condition, il faut respecter souci et volonté ya tata Mokonzi. Ba principe oyo à mettre ya que non avant de exploiter ba minerai na biso to gagner 50 bino pe 50. Ce que boy OK. Awa si qu'on déplace beaucoup ya ko comprendre Kabal oyo bazali ko préparer contre Boso. Kabal wana euti wapi? Kabal wana ezali na batu nyonso oyo bazali na ba nationalité douteuse. Na tête na bango Katumbi. Bako isaboso. Loi ya Noël Tchani ekota te. Bilinga ekota. Ba institution ezala déstabiliser. 2. Bazo banga ba confirmer Denis Kadima ba plan na bango tout ekozala na mai parce que Fachi a signé un partenariat stratégique na États-Unis d'Amérique et non ambassadeur Okatumbi alingi influencer bato na yambaki ambassadeur Bonaboy 2023 kala côté bisora bino to kotala siko sur terrain. Yango bomonaki keno vieux bosso yo moko quitté sur terrain. Comme mobiliser peuple congolais bazala toujours vigilant. Et puis parti na baza eza parti ba ko organiser peu marche ya ko soutenir ba institution na mboka ya mboka na biso. Quand Luka ezala ki tomber.
nyonso wana eza mpona kolakisa bato wana keno bango baza na mbongo ya kocorrompre badepute, me biso tozali na peuple, biso tozali na peuple. Alors basignature na bango oyo babandaki kocorrompre, donc jusque là baza kaka na 100 députés bazoyeba te bakobandela wapi bakosukela wapi. Nzambe deja abeti siffle oyo ekomi ntango ya Congo, oyo ekomi ntango ya bana Congo. Bozalaki ebele ya kolanda biso na rumeur de Kinshasa sango ya Congo eza wabino mwana koli. Ngai na bino tokutani mbala nsima. Bye bye et dans le prochain numéro. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakombi Molendo, le pionnier de la bancarisation. Le ministre des Affaires foncières a signé le 3 juin 2021 avec son collègue des Finances l'arrêté interministériel portant bancarisation des opérations foncières et immobilières supérieures ou égales à 10 000 $ américains. Une première en RDC concrétisée par celui qui fait figure de porte-étendard de la numérisation et de la sécurisation des titres fonciers. Aimé Sakombi Molendo est de plein pied dans la matérialisation de sa politique qui suit la vision du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, celle de faire du numérique un levier d'intégration, de croissance économique et de progrès social. Nation, gouvernement des warriors, bilan de gestion des 100 premiers jours du gouvernement Samalou Kondé. SONAS, le DG Lucien Boniemé Ekofo présente un bilan largement positif pour les grandes réalisations du premier semestre 2021. À lire également l'interview de Seth Kikouni portée sur les questions d'actualité. À la découverte de Tissia Mukuna, la DG de la marque La Quinoise, café planté et transformé à Kinshasa. Interview exclusive de Richard Ilunga, DG de l'ONIP, qui confirme l'identification de la population congolaise avant les élections 2023. Un an de patrouille financière, les audits de l'IGF mettent à l'écart les mandataires impliqués dans la mauvaise gestion des deniers publics grâce à Jules Alinguete, inspecteur général des finances, chef de service. Une analyse sur les coups d'État en Afrique et leurs conséquences. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Le 26 mai, le conteneur. Le conteneur chaque mois. Donc, next ekozala le 26 mai. Olingo tinda velo. Mutuka. Lise aussi au tangi. Biloko tout pour même cannabis. Benga biso. Comme ça, toya, so même biloko totinda la Congo. Bandeko kari yango oyo touti kozongo ezokende Kinshasa. Ozana mutuka pesa biso ezoke. Merci. Le 26 mai, mosusu ekwende. Il y a 2021 otozana ngo. Donc tosala ka chaque mois. Oza besoin na carton benga biso. Biso munene yango. Moyenne yango. Boko mo. O moyenne. Yango. Na carton na biso ya muke. Dans la 3 dimensions. Onyo solingo tinda benga biso tozozwa ba vélo, tozozwa ba valise, mituka tozozwa. Donc eloko tout tozomema na Kinshasa. Merci beaucoup. Mutuka, vélo, salon, biloko andako, biloko tout tozomema. Donc, vous hésitez que vous benga biso tozala na pona